Nani bapesa ye? Mais na ngambo papa ba Kardashian bafutaka Sankara mbongo mpo ya kovilipande le padre, acharnement mpo na Ferre Gola. Azobosana nga ye a parvenu ya na ye kaka moto bafere nde basalaki abonga na vie, azala ndenge aza wana mwa ndambo, azwa oyo azwa mwa ndambo wana. Donc sa bafere anga alobela banani? Sa Wera asala maison mère tout autour ya Ferre, anga alobela nani? Sa Wenge panzana, anga alobela nani? Mpe noteka bilamba tata grâce à bafere. Ntango apesa makambo na intervention, bapesi makambo na makambo nde ya ye mwana bitinda mpo abotama na elakela bitinda, moto ya boye, moto akosenga la mendicité, aza mandia. Mais akosenga na nkombo ya Wera na bafere mpe na poto akenda Ferre, moto atiai na liste wana, tomema ye mpo asengi trop. Tu peux imaginer, moto alobaka mpo ya Wera eza ye, etokoloka te. Soki ya mpe Wera eza yo, pourquoi Wera memo na niveau ta comme so directeur ya marketing atika kaka moto afa senga? Ata secrétaire. Mpe en plus fo mona kote kaka aza hérésie, aza incapable ya kosala page officielle mpona koteka maison mère. Soki amayele ndeni badocteur Pichu mosumu bazwa baposte bien, moto ameritaka oyo ye azali. Tu dis que oza na contrat te na maison mère, mais oyoka kolobaka, oyoka koleka na TV, olobi ke maison mère ebeta na ville, maison mère obeta na Chetemba, maison mère te. Moni soki kozala zo moni bato baconseillaki ye, bato baconseillaki ye, basalaki mama na ere ngana. Totanga chiki, toza na deux sortes de contrat: toza na contrat verbal na contrat écrit. Ntango bamemaka ye ba États-Unis, visa nazwa, nazwa, asombaka billet. Wera na mampata. Na mampata ezaka rémunération. Mutuka mosu ekofanda, babizwa yango, eza kaka te bafutaka 200 $ chaque mois, mais baosala bafaveur moko boye oyo bazozala reconnaissant par rapport ndenge owumeli na bango. Mais na maison mère ezalaka après, na maison mère ezalaka après Wera, ezalaka Papi Kakol oyo aza chef d'orchestre. Ezalaka bato ya bureau te. Ezalaka bureau te. Moment te Papi Kakol ntongo adécida akende deux fois te, akende Guinée, tatikala eza bureau te. C'est Kakol, papa Kakol, quand il dit c'est ça, etikali bongo. Solo ni maloba na biso, le roi de la force oyo bien album Dynastie eza ya fait ya Ferre oyo apense na bacollègue ne oyo batonga maison mère. Soki leki oyo yanga abengi nga, eza problème te, mais loko eza projet na bango, nakowelisa te. Voilà, baki nga nakokende ngambo. Non te, so babengi nga, nasala nini? Nakoya. Vie aza vraiment précis. Aza mpe ouvert. Mpe azolobaka na kati ya Dynastie, natombeli yango bonne chance. Mais ntango abingi batonga ndako sans fondation te, maloba. Ntango ayi batongaka ndako sans fondation te, aolobela yango par rapport à concert ya Zénith, aolobela yango par rapport ya nini, ya aolobela yango te par rapport à Dynastie. Po Ferre ndako na eza déjà na fondation, po fondation eza Ferre. Yango soki bato balinga bacontrele mosusu Dynastie, baa mayele te, babosanaka Kofi azala leki ya Papa Wemba. Mais ntango basalaka wekop, Papa Wemba yaka koyemba na wekop. Est ce que Papa Wemba ekitaki Papa Wemba to tombolaka nde nkita ya musique ya Congo? Mpe l'autre là aotinda ye po anui image ya Wenge, pa dimne Wenge. Wenge eza so na valeur te à travers Sankara kolobaka bafutaka bato te na Wenge. Afandi boye, aomona bana Wenge basoki babeta matolo. Oui, matolo ya Kakol ya ye nini eza likolo. Différence eza na ebele, po Kakol ana artiste, yo oza mendiant. Alobi alobaka vérité. Ntango batindaka ya finga bato, biso totindaka ye biso te. Bapesa ye ba 500 $ pour vilipande ese biso topesa ye. Biso toyaka na mposa akende yango ntina su suka kobomba te. Lelo akobomba te, lelo akobimisa. Ai ye bautilize ye pour nous image ya certains artistes congolais, surtout Ferre Gola. Ye moko comprendre ke te baba légende vivant ya toute génération comme neti Ferre. So toperdre Ferre, chanteur abongo aza lisusu te. Ntango ye moko mosenga baexcuse, akomi koloba mabe oyo bango bautiliza pour nuire image ya certains musiciens congolais. Bato wana nde batine mpe aza na bapreuve. Eloko yango eza kaka maloba te, avec des preuves. Ezokamisanga babi artiste millionnaire aza na ndako ya kolala te. Artiste millionnaire te, napekisa bino. Mbongo affaire emonanaka, mbongo affaire emonanaka, bandako ezomonana, mituka ezomonana. Ye apesi bato nini? Soki kobina te, badanser déjà bazala déjà na mboka oyo, babina makasi, bajoli bebe bazala déjà, badominique mabwa, badokolos oyo eloko ozosala, totamboli kaka na makolo déjà, makambo ezala. Tala mutu niveau aza hérésie. Awa mundibu. Tala bato nde bango mokende côté de la plaque. Yo moso ofandi boye, oyo Ferre Gola, voix na ye ezali voix patrimoine. Ona atindi yo, yo kofinga bango, fo bafinga. Omoni nde bakomi na suka, omoni nde bakomi na suka. Eloko ozosala bango eza soni, moye bazonga kote oyo eza te. Bayoka ba oyebi nzembo moko, bamikro deja baloba na bango. Mokolo afandi amonaka mosika koleka leki oyo atelemi. Merci beaucoup, chers amis, chers abonnés de Emergence One Télévision. Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe, à la présentation de cette grande émission Culture à la Une. Culture à la Une, esika topesa bino actualité musicale. Ya mboka na biso actualité également, ya culture parce que nous sommes les amis de la culture. Vraiment, un grand merci na balandi nyonso ya Emergence One Télévision, Mbote Mingi na Berti Souve Papa Zara. Depuis Kinshasa, vraiment plein de bonnes choses à toi. Bon séjour à toi à Kinshasa. Plein de bonnes choses à vous tous. Vous êtes disséminés à travers le monde. Nous allons commencer cette émission avec une triste nouvelle. La nouvelle est que nous avons perdu de nouveau une artiste comédienne à la personne de Diane Makila. Vraiment, paix à son âme. Mes condoléances à toute la grande famille artistique, la famille théâtrale mobimba. Et puis à sa famille biologique, Diane Makila, atikaki biso lobi déjà. Na ngonga ya 21h, vraiment, c'est, nous avons une grande pensée pour elle également, pour sa famille. Donc vraiment, Nzambe azala mobateli. Et puis le consolateur de cœur brisé a consolé mitema oyo etumbwa. Mais encore une fois de nouveau, on avait perdu Mama Chako, to perdre sous Diane Makila, vraiment, ça dérange beaucoup. Nous allons essayer de parler na mamwana surtout au cours des émissions prochaines. Vraiment, toyeba kosolola, qu'est-ce qui ne va pas na niveau ya monde théâtral congolais? Bazo kufa, tozo kufa lokola ba mbisi, tozo kufa lokola ba nyama. Vraiment, ça dérange beaucoup parce que baza bato ba sepelisaka biso tangu nyonso. Dans cette grande émission Culture à la Une, je reçois pour vous Gouv le Gaulois, soldat Mbodi, soldat Papa Hervé, owa pito robeta lisolo ya Ferre Gola, lisolo ya Harmonie na Dynastie, et également lisolo ya Casino de Paris, car c'est le rendez-vous le plus attendu. Mbote na balandi nyonso tout boza disséminé à travers le monde. Si mon caméraman est d'accord avec moi, afonga déjà caméra. Napesaka Gouv le Gaulois mbote. Bonjour Soda Mbodi, Gouv le Gaulois. Bonjour Tariq Ngango, journaliste ya Nzambe my brother. Donc napesi yo mbote my bro. Merci. Namoni santé kitoko, Nzambe azobatela. Merci d'abord na Nzambe. Merci na bato tu batiaka biso na ba prière, ba kotika biso te. Ba na posa na biso makasi po tokosala, tokosala bitumba moko ya ba titan. Tokobunda na cause oyo eza juste et réel. Merci na maman Jolie Kwete. Maman Jolie Kwete. Ma Jolie, napesi ma Jolie Kwete mbote. Nakoki kobosanaka te mama la Nita la Gabonaise. Napesi yo mbote mingi, sans oublier mama Fanta Fofana. Mama présidente. Mama présidente de tous les Gaulois et Gauloises. Mama pe ya ba mouré ya bonne musique ba soutenir affaire. Voilà. Président na bango ya mama Fanta Fofana, Pardon, mama aza présidente. mama présidente ya ba amouré ya bonne Tolingo musique. tcha ekutu mama présidente ya ba tout le caisse. Oh. So pe to siliki. Songa la fashion mama Fanta zwa bango tout. Ah, c'est ba warrior ba linga. Te ba bango baza ba fan virtuel, bango baza ba fanatique te ba mona na te. Tolo ba fanatique physique. Ba warrior ba linga. Ba warrior bazalaka te, baza ba fanatique virtuel. Ba ba fanatique physique te réalité. Ngala beta li solo ba golo baza ba fanatique physique yo simba na nzoto te. Naza na mosuni na makila. Ba tu simba ngaza neti na bimaka bu na yo loba. Avant na limwe. Eh donc na pesi mbote na Orsini Lumene O1. Voilà. Les visionnaires ya na pesi mbote na kobosa na kate. Vena nga double toto to tibola. Très fort na pesi mbote na moni ya Dudu Kamalando moto moko très bien na pesi mbote. Na moni Pati Malobo très puissant. Nakoki kobosanaka te Mena Kamalanda na pesi yo mbote, honorable Mena Kamalanda yaya na pesi yo mbote, talaka ya Gouv Legole kosala bien. Namoni Edgar Kamalando na pesi yo mbote mingi. Nakoki kobosanaka te Blanchard et tous l'Américain le plus propre. En direct. Topesi yo mbote en direct des États-Unis. Nakoki kobosanaka te Charlie Lapage ya Books européenne na pesi yo mbote yaya. Namoni Guy Makoda toujours tendance, Guy Makoda tendance na pesi yo mbote yaya. Nakoki kobosanaka te ya Edo Muzamba l'intouchable et Andro. Nakoki kobosanaka te Chico Mabele mame ya Dada Ngbabana maître États-Unis maître Mais. Namoni DG Polo. Nakoki kobosanaka te Pichu Botoko. Nakoki kobosanaka te Selo mon cœur Yannick Kayenga la monnaie invisible. Nakoki kobosanaka te maître Dadi Yakuza grande puissance na mopanzi héritier Mubiala na yebi so deux fois te. Ya zalaka na Yuyu Kabwiku. Soki namoni Weston Chimvundu na sepeli. Weston Chimvundu wolo na wolo. Maître 600 volts. Maître 600 volts en direct ya Luanda. Napesi bango mbote nakoki kobosanaka te maître Jeep Bilanga Makofi. Merci beaucoup. Tous les Gaulois, vous êtes disséminés à travers le monde. Marambo Bandi, Gouv les Gaulois. Naoti que l'autre a image. À travers cette image, nous allons commenter ça. Musée derrière la caméra, tiens la image. Le 17 septembre, au Zénith de Paris, Werrason de la Forêt, Congo Liboso, Bafana Nyonso, pour nous soutenir concert. Et le 7 novembre, Ferre Gola, Jésus de Nuance, Casino de Paris. Très bientôt. Voilà Gouv le Gaulois de retour sur le plateau. Nous venons de suivre cette image. Pour la première fois, Ferre Gola, le padre Jésus de Nuance, à travers une vidéo où il s'allie tour du monde, a souhaité le meilleur pour notre concert. Il y avait Werrason na Zénith de Paris. Et puis après, si rendez-vous dans la mélomane, tout y a bonne musique. Rendez-vous le 7 novembre dans le Casino de Paris. Tu peux dire quoi par rapport à ça au moment où tu dis que Sankara azopelisa moto, Wera na Ferre bayokanaka te, mais Ferre asali vidéo mpona encourager Wera na concert na Zénith de Paris, abengi bamélomane tout ya bonne musique baaccompagner Wera son. Okoloba nini? En fait, Ferre na Wera baza na problème te, wana vie na ye. Voilà. Ayebiki wana vie na ngai, vie mpe ayebiki wana petit na ngai. Petit na ngai aza image valable ya clan Wenge. Wenge BCBG, bon chic, bon genre, na Wenge Musica Maison Mère, il fit chef d'orchestre. Ntango basala Barça tout autour ya Messi mpo bayebaka Messi aza meilleur. Eza ndenge moko ntango basalaka bato tout tout autour ya Ferre mpo bayebaka Ferre nde image valable ya bato nyonso to. Yango nga nalaka na maloba sika na mikolo. Nga nasola mikolo oyoki système ata nasola pembe. Tout autour ya Ferre parce que Ferre azalaki meilleur. Mais nga nasola mikolo oyoka mikolo modo te nasola pembe. Vérité tobomba su te. Naobomba te talaka bato baliaki nguba na sa mai. Poso maliko ikolo. Beta biloko wana vie na ngai héritier Ibula. Yaka solo solo. En fait ezaka vidéo te. Yoka message au Ferre alobi na vie na biso Wera. Pour réussir des grandes choses, on a besoin non seulement d'agir, mais aussi de rêver. Non seulement de la chance, mais aussi de croire. Moi, je crois en toi. Je te souhaite bonne chance, le roi de la forêt. Oui, rendez-vous le 17 septembre au Zénith de Paris. Voilà, tant message oyo, pourquoi du moins ngonge belé to moni lelo Wera et Ferre na Wera, Marie Sankara zo nga pelisa ba moto mais tout le monde m'a moko ma bien. Maintenant je suis pesu nango tantin Ferre ayemba soki na kosi botu na yangiama. Et soit pe tantin to yemba pe fonctionnaire. To boka fina biso pe le roi de la forêt. Nabengi Wera nsana ya koyembela yo nzembo na ye alingaka mingi mwana 13 ans ye. Voilà. Oza tika moto azala ni na pensée ya mabe envers vie na ye. En fait, Sankara aza lokola neti moto atie barrage oyo ekopermettre te bafere baatteindre vie mpo batrouve terrain d'attente. Oyo problème ezala te. Donc ya yebi ke so bango bayokani na vie ye coop ekufi. Ekufa ndenge nini? Matolo. Aza travailler Oyebi ke Sankara afinga affaire na kom, afinga affaire ele mosusu mpo bapesa mbongo. Banani bapesa ye? Mais na ngambo papa ba Kardashian bafutaka Sankara mbongo mpo ya kovilipande le padre. Oh, ya solo. Acharnement mpo na Ferre Gola. Bebisaka ye. Azobosana ngai ye a parvenu. Ya na ye kaka moto ba Ferre nde basalaki abonga na vie. Azala ndenge aza wana mwa ndambo. Azwa oyo azwa mwa ndambo wana. Donc sans ba Ferre nga lobela banenge. Sans Wera asala maison mère tout autour à Ferre. Anga lobela nani? Sans Wenge Panzana anga lobela nani? Puis no teka bilamba tata. Grâce à ba Ferre tant ba pesa makambo na intervention rapide ba pesi makambo na makambo. Nde ya ye mwana bitinda pa bota mwana elakela bitinda muta bis ya boy muta kosenga la mendicité aza mandia. Mais a kosenga na kombo ya Wera na ba Ferre. Pe na poto kenda Ferre muta tchai na liste wana to mema ye po asengi trop. Ya solo. Ah, c'est il faut reconnaître pas Ferre Gola. Oui. Siko omoni tellement ya envie même ba poste ba Ferre. Oh, Na beta musique te. il y a chanté atteint. Tu peux imaginer toi ba après Wera ya ye. Ito ko lokaté. Soki après Wera za yo. Pourquoi Wera même na niveau ta comme ça directeur marketing? Atika ka muto fa senga. Attends secrétaire presque. Pe en plus, faut mon côté ka aza hérésie. Aza incapable de faire la page officielle pour noter ka maison mère. Soki amayele ndeni ba docteur Pichu Musumu bazo ba poste bien. Ndeni ba fait na biso mondi production paix à son âme. Ba Yakim ba Yakim Pouy ba DT. Voilà. Ba zaka mayele yango ba zwaka ba poste o ba mérita. Vous comprenez? Voilà. Muta méritera oyo ye azali. Azali. Tu dis que on a contrat na maison mère mais on a ko on a ko leka na TV lobi que maison mère ebeta na ville maison mère ebeta na Chetemba maison mère te moni soko sala zo moni bato ba conseiller ki ye bato ba conseiller ki basaki maman ne reng ngana to tanga chiki to na deux sortes de contrat to na contrat verbal na contrat écrit siko ye na wera ba na contrat verbal. Voilà. Abi ba futa ka etazo bossa na kazala rémunéré par ba geste oyo e mona eza palpable. Ba mema Tant ba memaka ye ba États-Unis visa na zwango. Na zo aso mabie. Wera na mampata. Na mampata ezaka rémunération mutu comme ça ko fanda ba bizwango. Ezaka te faut ba futa ka 200 $ chaque mois mais ba sala ba faveur moko boye. Oyo ba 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 zo sala. Reconnaissant par rapport ndenge owumeli na bango. Mais na maison mère ezalaka après, na maison mère ezalaka après Wera, ezalaka Papi Kakol oyo aza chef d'orchestre. Ezalaka bato ya bureau te. Ezalaka bureau te. C'est moment te Papi Kakol ntango adécida akende deux fois te, akende Guinée, tatikala. Eza bureau te. C'est Kakol. C'est Kakol, papa. Kakol, quand il dit, c'est ça. Etikali bongo. Mpe Kakol aza stable. Kakol, il fait partie na une grande histoire ya badumer ya Congo. Nakoboya yango. Kakol azala nini na problème na so Wera na problème na Ferre otinda Kakol abeta na dynastie te? C'est impossible. Yo mozomona ngo teke, c'est inconcevable. Sikoyo bato babosana yango wana. Sikoyo eloko bato babosana yango wana, en fait, ye aza na problème na Kakol. Pourquoi? Ntango Kakol auti nde voyage moko, ayaki, alobi na soli na masa na ngai le padre alibanda na mikili, mais soki aye nde na soli na masa, masa abi aolekana na pale, amona mampata, amona mpe basola. Kakola bakisi nga na suwe na nga nde naomoni na dynastie, je préféré mieux vie na biso ayemba. Ezali suwe ya nani? Ya Kakol. Toute personne est libre na bapensée. D'émettre sa pensée. Oui. Voilà. Ye aye kocontre Kakol, azangi baargument oyo ekocontre bapensée ya Kakol. Ezalaki nango bien orienté. Elingi koloba te nde Kakol alobi bongo, Wera aye koyemba na dynastie. Solo nini maloba fi na biso le roi de la force oloba bien, album dynastie eza ya fait ya Ferre oyo apense na bacollègue ne oyo batonga maison mère. Soki leki oyo yanga abengi nga, eza problème te, mais loko eza projet na bango, nakowelisa te. Et voilà, baki nga na kokende ngambo. Ngo te. So babengi nga, na osala nini? Nakoya. Vie aza vraiment précis. Aza mpe ouvert. Mpe azolobaka na kati ya dynastie, natombeli yango bonne chance. Mais ntango abiki batonga ndako sans fondation te, maloba. Ntango ayi batongaka ndako sans fondation te, aolobela yango par rapport à concert ya Zénith, aolobela yango par rapport ya nini, ya aolobela yango te par rapport à dynastie. Po Ferre, ndako no eza déjà na fondation, po fondation eza Ferre. Ozo comprendre? Fondation ya Ferre, fondation ya orchestre ya Ferre ezalaka bachef d'œuvre ya Ferre, musique oyo Ferre apesa bato, yango eza fondation. Fondation eza mutu te, eza lokola neti vie na so le roi de la forêt. Fondation ezali banzembo eza na maison mère, eza makambo maison mère esala na miso ya bato, yango nde eza fondation. Oimagine, ye aye kocontre Kakol sans argument, aye kodénigre bato baza na kati ya dynastie, abiki ya bavida, tandis que so otali bapropos avi na so le roi de la forêt, aa na mposa abenga bango, ezalaka concert moko inoubliable entre bato bakenda na bato baza, basangana, babeta concert moko oyo bato bakorêve. Bato barêva bamona vie na biso le roi de la forêt, le mosusu na JDT. Bato barêva bamona vie na biso le roi de la forêt, le mosusu na babindombe, le mosusu mpe na Ferre. Eza mpe impossible mpe te. Mosusu mpe na Ferre te, mais surtout na Ferre, bato bazelela yango. Yango soki ntango bato baolinga bacontre le mosusu dynastie, baa mayele te, babosanaka Kofi azala leki ya Papa Wemba. Mais ntango basalaka wekop, Papa Wemba yaka koyemba na wekop. Est ce que Papa Wemba ekitisaki Papa Wemba to etombolaka nde nkita ya musique ya Congo? Album na bango mibale, non? Ti yo nana bamoto abimisa motu na wekop ezalaka mingi Kofi Olomide, mpo ezalaka initiative ya Kofi Olomide oyo abengelaka fe na biso Papa Wemba. Basali eloko wana, batombola culture ya musique ya Congo. Donc Ferre Gola, il a pensé ya kotombola musique ya Congo à travers album na ye, nde abengi bacollègue na ye. Sikoyo Sankara, tant abouffon na facochère, il a compris, il faut nous Yannick ayenga benga so na sono fona betaka yo saka bien. Yannick ayenga ba betaka ye saka bien. Nazotala motu moko na bisi wana azobenga yo gouve gouve, so moyen na kati eza te, parce que toza en direct, en pleine émission. Makambo gouve, makambo papa. Tosala, comprenez, nous sommes en plein sayo, eh? Émission atalamaka partout, bato baoleka, baobele gouve gouve. O comprendre? Donc na sens wana nde omoni ntango ya na ida konuire image ya bato oyo batonga maison mère, nde omoni bato to basala na maison mère baye kobima, babi non. Batombokele mpe mabe. Te, batomboki mabe te, barecadre ka bien. Babindombe, JDT. Te, ye afinga bango na bi na nango ayebi te ke alobi ke o mwana moko azoleka na boya telemi, asengai mai, piaka mai, asakaka njala, yasakaka njala, ataka wata te, somi na lipa mwama te, amina 5 gobele ya mai, ayebi abima lokola baéthiopien na bato auta Madagascar. Esanga na loba to ye moto aloba image eza so eza te, baimage eza to otyango abi naoluka moto oyo alobaki je mets ma main à couper. Ataka bato tu, biso toyaka kaka korecadrer. En fait, bato bazobanga intelligence na biso na maloba sika oyo toye nango. Nzoka biso tozofinga te, mais ya finga so lelo bato bayebaka ke kakunani oyo vie na biso selo aza na bana kizengi euta pa nani. Eza no mpe lokuta. Bato batikalaka na yango acharnement eleki kovilipane, bato bana croire que bon, nzoka bana selo, ce sont des intellectuels. Tomona Marc Andi na Marc Olivier. Bana, bana kitoko. Lelo baosala fierité ya sele yo mpe baosala fierité ya baFerre. Bamona bana ya sele oyo bakola bamayele nde omonaka bana Ferre nde baza kitoko bongo, eza fierité ya baninga ya Ferre. Ye aza wana, batiai uniquement mpona konuire image ya bato tu baleka na clan Wenge, afinga mutu nyonso tu. Motivation nango mo ozwa yango wapi au moment Maison Mère eza Maison Mère eza nango inconscient na makambo wana? Mpe imagine moto akoleka na alobi ke ya sara na Maison Mère te, tandis que abosanaka ya koleka alobi ke Maison Mère abeta na sayo. Tu travailles déjà na Maison Mère, abosaka towana deux contrats, towana contrat verbal na contrat écrit. Na expliqué yango. Donc en fait, omoni kozala mayele te nde tindaka moto akende à côté de la plaque. Yango omoni eloko emema ye bongo. En fait, na badétracteur ya Ferre Gola basangani contre tout autour na ye, batindaka ye mpo afingaka Ferre. Badétourne musique. Badétourne musique ya Kongo à travers Ferre. Yango nalobaki, yango nalobaki eloko moko. Towana bamise Jonas, towana kata bato ya musique, mais bato ezolinga etiola, toluka nani azolinga dindisa yango. Nzoka Jonas aza Tokobwaka ye mpe libanda. Nga kuna bayaki, totindi mpa requin akei na ye. Donc en fait, biso ye problème ebandaka ntango ya kocontredire maloba ya chef d'orchestre na ye, tandis que ezalaki nango basupposition ya Kakol, ezalaki nango eloko moko Kakol azopense. Mais sortie médiatique na ye wana, bino botrouve yango nde? Lukuta na lukuta te, lukuta nyonso. Eloko mona sortie médiatique, alobi afandaki na mutu moko balela seke Ferre so yango asona mutu wana masolo oyo akosi wana. Ferre fa asani alelaki et c'est impossible. Abi bien ke bakutana te na Ferre pendant 16 ans mpo ayoka voix ya Ferre ezalaki na États-Unis. Kakol moto azalaki na te na telefone. Siko afandaki na Ferre na 16 ans wana kote nini mpo Ferre aloba nayeke na opesa ve nanga Wera, na osenga ve nanga Wera pardon te? Témoin Guy Malela. Ese faut Ferre ka asenga Wera pardon? Pardon, ese bana Wenge basenga na pardon ntango Wenge panza yoka? Mais non, ntango ntango nakosi botuna yangi ya ça dit beaucoup. Ça dit beaucoup. Ntango alobi déjà ke na nzembo toyembi no oh, ya fonctionnaire. Mwana 13 ans ayembela nzembo mwana. Yembelanga mwana ya 13 ans et ça dit déjà beaucoup. Elobaka il y a pas un problème avec moi et mon vieux, il y a pas un problème. Il faut toluka tolongo baboma babiloko nyonso tout. Tu vois, babiloko nyonso tout, c'est important vraiment. Ndo moni ye sikoyo azokoka présence ya Ferre te pembeni ya Wera. Ezobangisa ye. Ezobangisa cope daya mpe l'autre là aotinda ye mpo anui image ya Wenge, mpo adimine Wenge. Wenge eza so na valeur te à travers Sankara kolobaka bafutaka bato te na Wenge. Afandi boye, aomona bana Wenge bazoya kobeta matolo. Oui, matolo ya Kakol nde ya ye nini eza likolo. Différence eza no ebele mpo Kakol ano artiste, yo oza mendiant. Oh, porte parole mendiant. Baporte parole, c'est sila. Ntango JB apesaka baporte parole valeur, ezalaka ntango alongola vie na biso Blanchard Mosaka, akomisa communicateur. Ntango azwi vie na biso Roger Ngando, akomisa directeur ya marketing. Kope daya yo mwa teke bato tu bakóma na bacommunicateur, bato bakoteka produit be bato baza na facile ya komanipuler langue to koyeba koconvaincre bato, l'art de parler et l'art de convaincre. Yango biso tozalaka nango mpona koteka artiste na biso. Ngai naza vrai communicateur ya artiste, ngai naza no fanatique ya Ferre. Eloko esalaka no baoka no komonanga te, Gouvele Gaulois. Gouverneur de tous les Gaulois. Voilà, gouverneur de tous les Gaulois, merci beaucoup à toi pour cette intervention. Nayebi na minute bana poto tout baza ya kosepela. Ba maman Lanita la Gabonaise, maman Jolie Kwete, soda ye yo gouv le Gaulois, to soutenir ye, to tche maboko kosala bien. Rendez-vous na Casino de Paris. Ceux qui ba na Paris bomoni gouv na kati Paris et kosala bien. Ça dit pas gouv comme Paris ko senga kaka to se soutenir, to sa makambo à représenter ba communicateur ya Ferre Gola na Casino de Paris et kosala bien bien bien. Un grand merci également à Bertie Souvé, Papa Zara en direct d'Istanbul, mon ami. Bon séjour à Kinshasa. On est de cœur avec toi, ensemble toujours vraiment. Plein de bonnes choses à toi également. À Sergine Diel, Montema Patrick et des Mouches, hein, parents et à la maman de Maïcha depuis Beauvais en direct de France. Plein de bonnes choses à toi. Gouve le Gaulois. Ferre Gola les padres. Hein. Azongisi ba concert le 19 septembre au Azana les Millionnaires Club. Bakoyoka ya Ilusu, moto akoyemba koleka Mbasi. Oh, ya Ilusu aleki ya Mbasi na koyemba. Ela aye aleki mani, aleki Kabose, aleki Mondibu, aleki na Gez Mawete. Eza kofinga bango te, eza vérité. Alongoli Titanic, eza chef d'œuvre. Nani ayembango? Ferre Gola. Ferre aza nani? Patrimoine. Bavocaux esama na kati. Alongoli même na vocal. Ya échappé. Ya échappé. Ferre aza content, ezaka deuxième esengo Ferre mpo na samedi na kata église tankpazanga batami ya bomi mwinda. Nayebisi bomansera ozala ni mosala nto ezanga te. Eh. Ya ilusa beta fitu na Ferre. Mazaka danser akome chanter. Mais Ferre aza molakisi, moto alakisaka bato nzela azalaka toujours liboso. Ferre a formateur te, formateur azalaka le roi de la forêt, eh. Le vrai formateur. Eh. Ferre aza kaka molakisi number one. Ferre aza master de voice. Ferre aza Nika Boloni na le capi de la musique africaine. Eloko eza rare. Ferre Gola c'est l'image valable ya musique ya Congo. Donc Ferre Gola azalaka molakisi, molakisi alakisaka bato nzela, azalaka toujours liboso mpo bato bazala derrière ye. Donc Ferre Gola azalaka royaume avec ba prince. Ferre Gola abimisa Chiquito. Ferre Gola abimisa Nicodème. Ferre Gola abimisa miso aza papa papa mpe na biso le roi de la forêt nani? Jenny. Jenny Atula. Ferre Gola abimisa Kunzardo. Autant nde Ferre atanda bango na lekeleke. En fait Ferre Gola akabolaka gloire na ye na bana oyo aye na kati ya ndako. Ferre Gola abangaka ba chanteur te. Ayebi ke à travers ngai nakobimisa ba grand chanteur na orchestre na ngai. Mais mutu mosusu aza déjà faible, aza faux chanteur, akobanga ba bon chanteur babima mpo bakonuire ye. Et olakisa niveau ya chant na ye eza na C. Sikoyo Ferre Gola alinga kolakisa bato kaka ngai naza bon chanteur, naza grand chanteur, naza vraiment pièce rare. Soki nakei bokozwa nga après siècle. Mieux vaut na créer ba prince oyo ata lobi naza te. Ba représenter nga valablement. Le 19 na les millionnaires. Le 19 na millionnaire bato baya baya komona ya ilusu lemsa koyemba mpe jugement po ya ilusu ayembaka regarde moi bien baya kutana na biso tous les gaulois et gaulois le 19 septembre. 30 $, 50 $ na millionnaire club. Concert eza de 14h à 20h, couvre-feu koma 23h. Donc nayebi ke lepade akobeta mpe ti 21h. Donc biso mpe bato bosoutenaka biso, c'est le moment, c'est le moment. Banza déjà couvre-feu, amela champagne na kati ya conseil namela mpo nazo mérité. Voilà. Je mérite, maman Jolie Kwete, je mérite. Maman Jolie Kwete, nayebi ke mambo ezala bien. Maman Lanita la Gabonaise également, ezanga te, toyebi ke Fofana, maman présidente, maman présidente. Gouve le Gaulois, tomoni ke bosala mpenza mosala makasi. Là je profite de saluer Emmanuel Kalonji depuis Rome. Plein de bonnes choses à toi. Les sages. Coach. Coach namonaki ainitiaki eloko mwa boye awa, matisa baabonné ya Ferre Gola. Na espace ya 24. Na espace avec 48 heures. 48 heures to atteindre chiffre yango. Na Instagram to atteindre chiffre mo tomoni mpenza lelo. En fait nga mosala oyo nombre zela na sisa question nombre oyo barème batiaki wana ekokisami. Félicitations à tous les Gaulois. Parce que bagaulois bazolinga nini? Bamotive bango kaka mpo bakende kos'abonner to eza kaka malili? Te, même ata mama Céline Dion, so okoti na page ya bainstagram na ye, omona aza na 100 millions te. Mais mama Céline Dion ayebani mokili mobimba, c'est la vraie mama oyo ayebani monde entier. Nayebi mama Céline Dion te, mais soki na page na omona azali na 100 millions te. Je ne pense pas mama Céline Dion aza ata na 10 millions. Mpo na koloba no nini, na page ya mama Céline Dion baos'abonner normalement, eza eloko ya malembe malembe. Bato mosusu ozomona te ke baza ebele, mais soki batie nzembo bakokoka koatteindre ata katikati ya nombre d'abonnés na bango te na espace ata ya 2 jours to 1 mois. Mpo monaka baabonné baza baabonné mosusu baza fictif. Les abonnés fictifs. Baza baabonné fictif, apisi baza baabonné mosusu baza virtuel, bamonanaka te. Moi pas créer 100 comptes. 100 comptes, mais eza nango ya mayuya. Siko biso bagaulois bazos'abonner vraiment bien. Nde ezalaka ba 50 CD remboursable. Basombi to bamoni kaka bayo bacompte to bakozongisa, pesa so mbongo na biso. Tala soni bakokisa artiste mawa. Donc ngo yaya. Toyebisa ye bango toyeba pa date d'expiration esili. Moni makambo baomona, il fallait bamona baarme oyo bautilisaki pour nous image ya Ferre Gola et retourner contre bango. Soko na ndenge mabe, faute na biso te, faute na biso te. Ferre atikala véridique. Yango omoni kote vérité ezalaka, molili ewumelaka te. Yango nasengi bagaulois merci, merci mingi na tous les Gaulois et Gauloises. Merci na tous les Gaulois et Gaulois na mosala bosala ya kos'abonner na Instagram, TikTok, Twitter, Snapchat, boke na YouTube, Ferre Gola le Padre officiel na Facebook. Merci, merci na tous les Gaulois. Yango moni mpe le Padre anaye kozela mpo na kobimisa harmonie na dynastie. Toza na posa nombre moko ekoka, tozala massif na bapage wana, tokende kozwa baabonnement na baplateforme streaming. C'est important toyoka artiste payant, toyoka ye écoute ezala streaming mais ezala payant, toyoka ye gratos te. Ekozala mpona bonheur na biso. Tomona ndenge artiste azoboma nzoto mpona kopesa biso le meilleur na ye. Oyo biso ezali le Padre abimi, azwi kaka bana tie na car, alakisa bana na ye ndenge palais du peuple eyali. Aka na mposa bomonaka aza bien, visibilité wana yango bonheur kosenga yango. Artiste azosala nini? Azosala te. Artiste aza na deux albums légendaires en cheval, na deux albums. Tomikosa te. Aosala Harmonie, aosala Dynastie, baalbum oyo eza baalbum le plus attendu partout dans le monde. Baalbum bazela yango esu te. Bato bango kozela banzembo. O Nino abimisa nzembo, bato bake mbango kozela. O le Padre abimisa Regarde moi. Mais aujourd'hui, lelo le Padre abi abimisa Harmonie na Dynastie. Eza deux albums légendaires oyo eza plus, eza l'album le plus attendu. Yango moni lere moko aza studio, mixage, clip. Voilà. Kosolola na baarrangement makambo ndenge ya baconcert na Paris ndenge kozala aza na mokili na mutu. Donc il faut pas comprendre les mots soko alimwe eza to travailler. Yango moni bientôt là Pyromane. Tous les Gaulois et Gaulois toyebi bien. Pyromane ekoya. Pyromane ekobangisa. Oyo alingaka Ferre, Pyromane ezoya. Akala mama oyo aza na kata, mama oyo alamba. Moto alambaka bien, azalaka motema mbangu mbangu te. Eh, regarde moi bima te bima te. Qui est derrière toi bima te bima te. Sans se terre bima te bima te. Merci les pas de biloko. Oui, toi là le président, oza regarde moi te. Papa bozui 6 heures 500, mais tu panique na mokili. 6 heures son intérêt clip na moto. Ah papa, bato bato babanga. Bato babanga. Merci na tous les Gaulois et Gaulois bo s'abonner massif pe na Émergence One Télévision. Bo s'abonner na chaîne ya Émergence. Awa pe sika to bana ko bo bana ko ba sango ya les padres. Awa ezali ba vrai vrai ya les padres. Ba vrai vrai. Ba vrai vrai ya les padres. Ba faux vrai te ba vrai vrai. Awa eza ndaku na biso, aza massa na biso o a disposer chaîne na ye. Po botala ka gouv les Gaulois, boyoka ba sango ya les padres, mais ça pisse massa na ngamido. Na peso mbote siko wali tous les Gaulois focus na Casino de Paris les 7. Na Casino de Paris to sisa ba billet to komi na 85% ba billet. O etikali biso kam to sisa on a ba mourir bonne musique. Gaulois ko lala te. Somba billet Casino de Paris yango ne makambo. C'est important ça concert historique. Et ça concert na salle les plus prestigieuse au le pas d'après biso le roi cadeau ya fin de l'année. Donc concert na salle wana non le bêta te concert à 180 euros na mila musique congolaise ezala na ngote. Merci le padre ndenge ozo nyonga bango. Merci, merci papa Hervé. Mardi, jeudi, répétition na inde 3. Donc tokutana nde tolongwaka lelo mardi ane tosala émission boye ngai na yo mama oyo inde 3. Merci beaucoup Gouv le Gaulois. Un grand merci également à Alain Kembela, garçon de disque, mon vieux depuis Paris. Plein de bonnes choses à toi. Yazara Ming Ming na Patrick et c'est les bails. Bambote Nabino, Alain Kembela, mon vieux garçon de disque. Mon bel bon moko, mon ninga Géry Tansia, l'architecte. Également à Kef Ndaya, mon Patricia Bomaï, à Rotansia Mobutu Soda. Plein de bonnes choses à toi, Yaya, également à Héritier Longongo, enfoiré, Babi, IDPS Force du Progrès de Makambo. Héritier Longongo, enfoiré. Makambo Ezabia Djogo Mayombe, Gaël Chamba, Gaël Chamba, plein de bonnes choses à toi, Gaël Nguesso, mon ami. Plein, plein de bonnes choses à toi. J'ai dit également un grand merci au bureau d'études, d'ingénierie, expertise immobilière et conseil et Simbe, wana tokomona ingénieur, Iyele Shuna également, ingénieur Dride Kibebe, Batu baza na kati ya bureau d'études, d'ingénierie, d'expertise immobilière et conseil et Simbe, ingénieur Iyele Shuna également, ingénieur Dride Kibebe, plein de bonnes choses à vous. Mon vieux Julio Tamba, l'ambassadeur depuis Nakati ya Matadi, plein de bonnes choses à toi. Na Ozelo qui chasse maboko kofongwama. Les L'ambassadeur Julio Tamba, le revendeur. Le vrai revendeur à Mituka. Ndazo langa bord na ngai. Donc tous les Gaulois, gouvernement les Gaulois na posa Casino de Paris, aza na posa longo na vie ya makole ko sala bien. Gilles Tamba déjà ba makambo eza bien. Makambo eza déjà bien. Gilles Tamba nga gradi beaucoup mon États-Unis, sala ndo sagi ya esa bien. Kitoko sala ndo sagi également l'architecte Eric Tamba, plein de bonnes choses à toi, l'assistant Vida Zamoko. Joyeux anniversaire à toi de la part de Tariq Ngango, journaliste Nzambe. Plein de bonnes choses à toi Vida Zamoko, on est ensemble. Nayebi ke man putule ko mata, makambo ekotika la gouve le Gaulois. Oyoki makambo ekomotambola trop na Kinshasa. Il y avait un cas moko boye banda kovilipande les padres. L'autre komomona on est bébé libango. Nayebi te soki ozoyoka. Oyoki te mwa banungunungu bango ba, eh, azalaka na ndako te. Alalaka boye, alalaka boye. Ezali ba propos ka yo anda koloba. Lelo ntango ba vérité oyo anda koloba, ekomobima véridique epa na bango moko. Ça te du fait quoi? Mwana moto ntango melise libela butu na ntongo akotuna wapi baboti ba ye. Mwana moto akozonga mwana moto, moto azotake bango aza mwana mais maison mère. Ba utilisaka ye pa nous image. Komona ye na nko. Mida la taille. Oh, ça me sonne bien. Mida. Alobi, alobaka vrai vérité. Tant ba tindaka ya finga bato, biso to tindaka ye biso te. Ba pesa ye ba 500 $ pour vilipender. Et c'est biso to pesa ye. Ye mom da bimiso. Biso to aka na posa kende ngo tina su Na suka. Kobomba te lelo, akobomba te lelo, akobimisa. Aïe! Ye ba utiliser pour nous image à certains artistes congolais, surtout Ferre Gola. Ye moko comprendre que te. Eh. Baba légende vivant toute génération communauté Ferre. Surtout perdre Ferre chanteur à bongo aza sous te. Tango ye moko mo senga ba excuse. Akomi koloba mabe o bango ba utiliser pour nous image à certains musiciens congolais. Bato wana ne ba pas na ba preuve. Eloko yango eza kaka maloba te, avec des preuves. Nasoki ezokamwisa nga, babi artiste millionnaire aza na ndako ya kolala te. Artiste millionnaire te, napekisa bino. Mbongo affaire emonanaka, mbongo affaire emonanaka, bandako ezomonana, mituka ezomonana. Mida alobi kaka vérité oyo ye amoniki eza vérité. Solo mpe oyo ntango bakangisa Charlie Prince, bakenda kaka kovérifie, akiti na terrain, tala est ce que ndako ezalaka o te, akende boye mabele pamba kote lipopotame abimaka, bakanga ye. Donc moto akimisa motu na Cité du Fleuve eza Innoss'B, ngai te. Oh. Ferre Gola soki mama ndako na somi Range Rover, bazokosa, bapesi mwana nzoka lukuta, miyibi. Nayebisaka baza lukuta, Range eza te. Nayebisaka yo place ya kolala eza te. Bongo Range asa 50 800 euro, bokozwa ngo wapi? Yango nayebisi yo, makambo oyo ye azosala, ngai na etali nga, etali nga te. Ngai naomonaka, ngai na toza batelespectateur, totala. Ah, bango moko motindi bato lelo bakomi koluka yo moko motindi bato, yo moko moluki ngai, kasi bango baka batindi. Soko lelo ebalukeli bango, yanga noni na kati. Ntango batindaka bafinga biso, eza ndenge momona bapage wana to bafingaka Ferre, baza paye. Balamama nyo. Ah. Kasi bapage ofingaka le padre yango wana, totanga bakombo, bagolo bayeba te. Balamama actu du net nde abongisa. Te, actu du cul, bana nayebisaka aza actu du cul. Ayo obongisa, ya yo kobongisa na se ya soni. Bakumisi le padre makasi. Ya yo kobongisa na se ya soni. Moto lokola le padre aza patrimoine na mboka, aza okapi oyo aza patriote, oyo aza vraiment banya molenge te, adef te, fo azala tout autour affaire mpona koprotéger Ferre. Ferre soki akei, sur l'image valeur bamiziki oyo nazomona mondibu azoloba oyo motu moko boye, soki aza te, musique ya Congo perd de repère. E mondibu, toza na bato lokola baFerre, bato lokola baJB, baKofi, bapapa Wemba, baWera, baKing Kester oyo baza barepère ya musique congolais. Moto wana olinga okumisa, atambolaka na makolo na bango, il faut être malade. Asali déjà nini oyo eza ya ye moko? Tofandi boye lokola neti bato yala biso baumba odemba. Moninga oyo aya azwa na wumba trap, moninga oyo ayebeteli bato homme acoustique concept oyo mokili elandi, ye apesi bato nini soki kobina te? Badanser déjà bazala déjà na mboka oyo, babina makasi. Bajoli bebe bazala déjà, baDominique Mabwa, baDokolos. Oyo eloko ozosala, totamboli kaka na makolo déjà, makambo ezala. Tala mutu niveau aza hérésie. Mawa mundibu. Tala bato nde bango mokende côté de la plaque. Yo moso ofandi boye, oyo Ferre Gola, voix na ye ezali voix patrimoine. Ona atindi yo, yo fo finga bango, fo bafinga. Omoni nde bakomi na suka, omoni nde bakomi na suka. Eloko ozosala bango eza soni, moye bazonga kote oyo eza te. Bayoka ba oyebi nzembo moko, bamikro deja baloba na bango. Mokolo afandi amonaka mosika koleka leki oyo atelemi. Ferre azalaki ya kofanda, azomona ne mosika kote bokokende. Moto akomema bino, ye moko alingaka te, aetufa na bato ya ye. Apartageaka gloire na ye na Apartageaka na gloire. Bongo bino bakomema ngulu, batikeli rideau, eza nkote soni wana to ekanga bango. Me moye baloba eya te, mpo deja bamema yo, soki omeka babi aotrahir yango. Omoni, Ferre Gola aza moto fo kobatela ye. Nga makambo oyo Mida azosala esa bien, esaka be tokangi maboko, toyotala. Nga nazaka yokanga maboko, nazotala nde naza boye, naozela kaka beta biloko oyo bafela ngai ibula, beta biloko, abimisa, abimisa, tozo abimisa, abomba te, mpo nde eza esi babebani. Mida akobomba te, Mida akobimisa. Voilà. Kaka bando ntina afinga bato nyonso tu, ye moko asoso dikenda na kofinga nanga su bato te, asexcuse na ye, akomisi kobimisa bavérité oyo ebombamaki. Lokola azali na manso, ye aza manso mazali, lokola manso mazali epai na ye, baaudio babenga ye, bapel conférence, abimisa. Tolembi hypocrisie na mila musique ya Congo, tolembi bajonas, tondimi bato bazoteka culture ya Congo bien, baetika koétouffe bato bakoteka nkita ya musique ya Congo, surtout bato baza baimage valable ya musique ya Afrique bien. Voilà, merci beaucoup également à Bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon. Bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon. Depuis Lyon, Mouta Kangi, Ronald Mobimba. Plein de bonnes choses à toi, mon ami. Bienvenue Rossignol. Talarara à toi, ceux qui n'ont bengio, répondra valablement et puis favorablement. Merci beaucoup à toi. Également, un grand merci à l'artiste rappeur congolais qui évolue au niveau ya Angleterre. Smokey 9, 2, 7, 8. Grand rappeur. Na biso Smokey, mikolo azobimisa nzembo nini? Azobimisa Njili. Maya Njili. Naso Kinshasa to s'attendre na rap mo ezo ningisa Kinshasa. Maya Njili déjà coming sound ezo yaka la mingi te. Maya Njili bana nyoso tu ya Kinshasa tozala wana pour nous soutenir Smoké, c'est-à-dire aller dans na ba page Instagram Smoké 9D78, Facebook également Smoké 9D78, boko s'abonner na ba page wana nyonso tout bon nous ba information. Il y a le plus grand rappeur congolais qui évolue na niveau ya Angleterre, Smoké, ozo déjà son joueur à la mingi Maya Njili, Gouve le Gaulois, Casino de Paris, le rendez-vous le plus attendu de tous les Gaulois, aussi sa jamais mission Oyo, Tobeta Solo ya Casino de Paris. Nous sommes à 2 mois il y a Casino de Paris, mais tisco tout le monde orchestre ata maqué quotité, orchestre préparation et moi tout le monde aura et ba répétition à la normalité ndé zalara et ndé tu ebike ndé tout le monde maison mais on va préparer Zénith ba kenda ki au salle ba entraînement na stade des Martyrs ba kota ki ba maki, mais qu'est-ce qui manque il y a Jet Set, il y a papa Hervé Ferre Gola, ba kota pe maki bazala interné pour moraliser la bien bazala concentrer ma casse. Chaque chose est en attendant. Voilà. Ba o basaki ya bango za bango boko ngate bo comparer à faire ça eloko déjà bato basala. Eza mambo ezalaka déjà. Oui. Maki faire en fait to ngato kota maki. To kota maki kalate donc kanga mutema. Les pas to kota maki dans 2 semaines à promettre donc maki bazo kota. Donc bato tout balingaka les pas de bientôt to kota maki. Déjà ba préparation so tali ba répétition au moins les années ezalaka te. Ba répétition change au moins spectacle. Au moins la couleur artiste azo pesa ala ça bato déjà que préparation ya li. Ko préparer ça la raté bato ba mona ngona misu boy. Bon ça peut préparer na ninga kati tombo bimika maman pour les faut ba concert mona les pas droit beta na orchestre philharmonique. Abeta na orchestre ba marque ouzia ozala na kati. Imaginez ozo beta na deux orchestres en même temps. Donc so yembi ko to jugement na orchestre philharmonique a royemba litaka na ba marque ouzia. Ah. Et ça bongo. Eh. Eh. Koto to ko sala ngandengo sala ki ya koto to ya malala wana pavement. Siko imaginez-vous Théo par exemple beta pavement. Pam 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 pam. Pam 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 Théo Payen. Solo. Eh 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 eh. Eh. Bato ba kufa te. Toko ta maki qui vivra verra. Donc toko ta maki dans 2 semaines. Jésus Kenebe bato soma ba bia Casino de Paris, on aime ça bato na beleli. To tikali na 2 mois. Eza te ke oye wana billet zate kolela te. Ngana na na porte. Muto aza Kardashian a okota te. Bato fo balata bien bazala bien parfumé. Bato ba mama mokili. Na o comprendre. Donc biso zaka bato balata. Bato balata bien. Bato azala bien parfumé. En fait tout boss appelle le remonter o linga kota na concert faut zwa vaccin na ye. Voilà. Vaccin o linga kota na concert wana amona mamolika pour ça concert super VIP. Voilà. Il faut la vacciner. Soit qu'on a Covid té, on n'a pas sanitaire pour contaminer bandeko ba ozana katité. C'est important, c'est vraiment important, c'est vraiment important. Tous les Gaulois et Gaulois, rendez-vous le 7 novembre na Casino de Paris. Tchango na mutu encerclé déjà calendrier et on sala bien makasi. Voilà, il y a pas seulement que Ferre Gola qui va jouer au niveau à Paris, où Werrason bientôt déjà Zobeta, il y a également Koffi Olomide il va jouer na New Arena la Défense, Félix Wazekwa Robeta na Odyssée et également Fabregas Robeta na double mix. Tout le monde a elenga ba concert mozonga na poto, tout le monde qui fait ça qui message pour na venir Werrason a souhaité ba bonne chose pour na concert ya Zénith de Paris. Maintenant yo en tant que Gaulois, en tant que fan pe ya bonne musique, ba concert Robeta mebele olobini. Oui, tous les concerts bon, je crois que guerre à musique était ça Koffi Olomide. Donc vous pouvez pas aller na guerre à musique sans Wazekwa. Apanza Kara 4. Koffi JB Wera Papa Wemba Wazekwa Fungoli. Eza nde mona ba fena biso carrément pas. Boko ke guerre musique te sa batu oyo ba pesa Congo ba nzembo kitoko. Donc bazo mériter ba soutien ba congolais ya ba mélomane na bonne musique et surtout biso ba gaulois bango ba okende ko salaka honneur ya culture africaine surtout culture congolaise. To pesa ba bonne chance ba beta po biso pe toyaka ko beta ba kotombela biso kaka ba bonne chance. Donc bonne chance à bato surtout. Voilà, bonne chance à tout le monde. Nous sommes presque arrivés à la fin de notre émission. Un grand merci à tous les abonnés de Emergence One Télévision, Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe. J'étais à la présentation de cette grande émission. J'ai dit également un grand merci na batu nyonso surtout vous qui disséminé à travers le monde. Ya Rolanda Biso, Gouve le Gaulois, na pesi mbote na Sandra Ntoumbe Carlos et José depuis Londres. Plein de bonnes choses à vous. Diogo Carlin Itonga également depuis Londres. Couple Fouloumé, c'est-à-dire Igor et Ereka. Tokomi na suka ba salutation. Et puis un message à tous les Gaulois, surtout que le 19 septembre, Otozana concerne le Millionnaire Club déjà to beta kuna to bouja qui ville. Mais le 19, ba mindele wana ba bité Ferre Gola. Azonga lisusu les millionnaires. Message à tous les Gaulois na bambote. Ezaka bato to balingaka biso baya le 17, le 19, le 19 na Millionnaire Club. Bomona biso, bomona par Zuria, bomona Pavarotti, bomona les Padre Nika Boloni na le 19, tous les Gaulois et Gaulois. Biso to na Millionnaire Club, c'est 30 $, singleton couple c'est 50 $. Napesi mbote na bato tout bazotala focus. Eza kaka le 7 na Casino de Paris, bientôt Dynastie na Harmonie. Beta Zobakara. Beta Zobakara to démasquer Sankara, donc asu na effet. Sankara de akwei na ye. Wu akwei papa. Eh. Eloko toyaka na ngonga nango, soko expire, expire. Sankara expire, abimi mopepe. Mopepe papa, ata asali tout, aza na baargument te, efo afinga. Abimi mopepe. Fozala mayele po ya contenir bato balokwa biso boye. Fozala na baargument, fozala tête bien faite. Biso toza déjà bato mito esalaka yo. Napesi mbote na Aime Makabis Confine, yaya kati, napesi yo mbote. Namoni Yanike Kayenga, la monnaie visible, l'homme c'est l'homme. Mon wana yaya kati abananga so swana masa na yo, simbaka ye boye. Namoni Papi Chomatendele Boulevard, yaya, mes condoléances. Voilà, Papi Chomatendele, mes condoléances vraiment. Voilà. Te mes condoléances yaya. Namoni Boss Kovo Mambweni 5 étoiles na Genève, yaya. Namoni motema ya mama Florence Lubaki na Genève. Namoni Francis Mavimpi, Mav Coiffure en direct à Orléans, na mopanzi azalaka na vie na nga Greg Oselete. Nayebisa yo, na niveau ya France, so oza besoin bakata suki ya kitoko na Orléans, na Orléans solo ezalaka moko, Mav Coiffure. Namoni maître Dadi ya Kuza, grande puissance, na pesi yo. Namoni vie na nga Héritier Mobela na mboka malili pembe, nazalaka na Weston Chimvundu via bi tobetene système moko. Wolo na wolo. Okutane kote moko boye po pesa makambo. Oh, ya solo. Papa wana moto ya mbongo. Weston Chimvundu. Weston Chimvundu ya na Ngola, na pesa mbote. Voilà. Boss asolo na prince ya Dubai bo boye. Oyo wolo na wolo. Napesi agence Bwana Mushinda, ve nanga Bwana Mushinda, napesi yo mbote. Akanga ami fidèle ekoma ami infidèle, moto akanga foni bonne chance ekoma mal chance. Yo yo bongo na bango. Papa na ngwanzo eza dans agence moko, Bwana Mushinda, ve nanga na Oshwe ato okuta na Matondo, napesi ya mbote. Namoni Tyson qui vit la paix doya, napesi yo mbote, André Hollande. Namoni mon vieux Papi Kuka, la noblesse d'Alessandre. Nakoki bosanaka te Alain Mwanda, l'homme aux barbe blanche. Namoni Smokey 9 2 7 8 grand affaire. Alobi ma ya Njili. Ya kosaka seba dole baleola lisusu no motema mama Esther, Fondation Lilac. Nakoki kobosanaka te mare na ngai Yolande Shadi, napesi yo mbote. Namoni Ma Joli, Ma Joli Kwete, napesi yo mbote Ma Joli, mama Lanita la Gabonaise, sponsor officiel. Namoni ve na nga Alain Kembela, garçon de garçon de disque, papa, papa na Ninel, moto moko très bien, l'homme très social, napesi yo mbote. Nakoki kobosana te masa na nga Gradi Bokuma, napesi yo mbote Gradi Bokuma, Trésor Bokunzoni Nkamba de Belgique, yaya kati, napesi yo mbote. Namoni DG Polo, DG le plus compétent. Nakoki kobosanaka te ya Pichu Botoko azosillonne. Namoni maître États-Unis, nakoki kobosanaka te maître Guy. Namoni Léon Kiangani ya kotala kana nga, na kotala kana ye Croissance ya Bosombe, boss ya Paris. Bato bosabonner massivement sur Émergence One Télévision, ekosala bien makasi, car le talent est réel, le succès est éternel. Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés de Émergence One Télévision. C'était Gouv le Gaulois, soldat Mbodi, soldat Papa Hervé, les derniers fils, les derniers défenseurs, ya Ferre Gola, les gouverneurs de tous les Gaulois. Babi yeso fingi Ferre na 11h10, na 11h11, ye aye ko répondre yo. Un grand merci également à vous tous, étiez disséminés à travers le monde entier. Sandra Ntumba, Carlos et José depuis Londres. Plein de bonnes choses à vous également. Au couple Fouloum, c'est-à-dire Igor et Erika Fouloum depuis Australie. Bon, bazara na Brisbane, Melbourne, Canberra, na Sydney. Plein de bonnes choses à vous. Également à Fabrice Loboko, hein? Maître Fabrice Loboko, André de Kinshasa, na kati ya Kauka. Plein de bonnes choses à toi également à mon vieux Carlin Itonga, grand jogo depuis Londres, Babi. Yolo analyse, Yolo Noarambo ezali masolo Yolo, Monsieur Sapis Arnaud Dimi de Tozong Samasolo Yolo et Salakabiso. Bien, également un grand merci à l'architecte Jerry Tansia. Babi Mombele bon moko, eh, la force, l'union fait la force, Bombele bon moko, Alain Kembe, la garçon de disque, papa Naninel, Patrick Sele Bay également et bambote na batu nyonso surtout vous avez disséminé à travers le monde. Joël Gazo, dernier défenseur, Materazzi plus 33. Clovis même pas la bois vida papa na Chloé, hein, on dirait de quelque part, plein de bonnes choses à toi. Maître Gaylor Mombele, plein de bonnes choses à vous, ensemble, ensemble. Également à Héritier Longongo, enfoiré, babi, IDPS force du progrès. Enfoiré, bazua, Héritier Longongo, Maître Alamba, CD Alamba, plein de bonnes choses à vous. Kinshasa Mobimba, Bambote Nabino. Massa na ngai Bertie Souve Papa Zara en direct de Kinshasa, plein de bonnes choses à toi. Déjà nazui ba plan na sepeli mambo eza kitoko. Ensemble, restez branchés sur Émergence ou en télévision. Napesi massa na ngai Igel Louvelela à côté. Ya zanga rata landaka biso et nos sociaux tout ça l'émission. Plein de bonnes choses à toi. Ensemble toujours.